Yepé visa na ya Pologne bimi ake na ye ngana tikali ya ko kemba na zwila bagangi na botole ko botola na ko mosala makambo na ngai nzembo beta ka mena TV balinga te ngana leka oh ona ni pozala na eza kutuma malanga te omoni nyonso na vie ebongaka ko insister kozela pe tana yo na vie ko welela te parce que moi mapona mututu PC Lengi TV Monde boss abonner parce que awande makambo bande awana PC Lengi TV Monde hein nayoki posa emachawa nayoki posa na hein pour posa fo boyaka awa boss abonner na chaîne ebele Maître Dangi Tsunami et le leader le commandant. N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos. Ceci étant dit, c'est parti. Bon dia, bon tardi, bonne nuit, bonjour, bon après-midi et bonsoir. Na ba internaute nous sommes toujours ba mesana kolanda émission na bino ya Choucha Lumière d'Angola toujours na kati ya pesa Elengi TV Monde. Tant nazo mona boye na monimba moko na sima qui est derrière la caméra. Tozana Gilit, donc je te salue Gilit, pourquoi pas à Disquisei Kofumuntoto, je te salue et je salue Junior Baptista. Kingakati, Junior Baptista Kingakati, donc je te salue et le nom Choucha Lumière d'Angola, Ayeli Bino Lisusu, Muto Bino Senga Kibobi, Choucha Lumière d'Angola, Tozana Posanae, Tomega un peu solo là, Pesa Makambuto Yeba, Nini. Parce que circulation azama okitamukie to meka solo les anini yango ngapenda Choucha Lumière d'Angola na sali kaka oye salaki posa na bino ba invité posa na bino ba fan ya Choucha Lumière yango na ye vraiment invité na bino bozaki na posa na ye na kombo ya Maître Dangi to koyeba Maître Dangi wana na ndenga bangola maître on a ndenga français c'est maître hein? Donc to solo la na Maître Dangi mais quand un peu ko éclaircir biso biographie na ye toza posa mingi ya biographie oyo ezali vie privée na été mais makamni na so kuta nango ba problème nini producteur nini na album tozo za nango ez album nini azo préparer nini de après de confinement oyo nini abomiseli biso bana Angola to pe bana monde entier mobimba donc je suis là avec Maître Dangi et je dis merci beaucoup là-bas on ne se bandingara vraiment PC Lengi TV Monde donc babi yango de makambu et penda babi bo s'abonner makambo kitoko ezali déconfinement auto yende Ponabino, on est là toujours avec Maître Dangi. Merci Gilit qui est vraiment derrière la caméra. Bonne tarde Maître Dangi. Bonne tarde Choucha. Tsunami, ndegeni. Pepele vraiment donc quel que soit la quarantaine on a fait le confinement. C'est ça. La pandémie au coronavirus mais nous avons bien informé. C'est là ça déjà. Mais on a resté au Kangame na poto parce que baba ko kenya ko sama ba finissage na ba clip na yo na niveau ya Allemagne hein Allemagne. Et fena que na komaki Allemagne te. Na souvent ka na Suisse, France, Belgique, même le Portugal c'est parce que na communauté na zonga ki ba mona ki. Là on a yé na ligne na kende ndé ba bloquer ba frontière ba bloquer ba vol international mais to voyager ça sauter. Pour la pandémie, nous avons continué à faire. Sur le clip, c'est ça qui est déjà. Nous avons 3 clips au niveau de Mikili. On a salité. Nous avons mort contre des chasseurs. Même si on a été venu à côté de Pénaté. Nous avons fait 3 clips. Et ça a 4. Nous avons fait un album qui a 13 titres. Ce qui est bimi. Et il y a quand même 6 vidéos déjà. Et ça a l'équilibre. L'album, c'est ça. Merci beaucoup, Maître Dangi, et je dis bon dimanche à mon fils Manassé Bokonga, là où vous êtes. Ok, et à Fumuto, Disquiseiko, on est là toujours, Babi, Toza Likolo. Merci encore à Junior Equalizer, Junior Equalizer, Babi, l'homme du moment, dans Botika Moutouna à l'époque, maintenant c'est son époque. Donc, tout ça, on a Maître Dangi, Tongi, Toye, Bakombo et Maître Dangi, vraiment actuel.
oh bapara babotela yo parce que maître dangi to ezaka kombo yango wana o ezaka kombo ndenge mamsu bamipesa faire gola mais comme on eza Hervé te ngai kombo na ngai ya ndako vraiment normal eza Jodive Congo Bamba kombo na ngai na ndako Jodive Congo Bamba Jodive parce que ça abréviation il y a Jean Dinamo Vernon mais comme on a ngami na ba koli ba oba benga pour abréviation ba parents yango eza Jean Dinamo Vernon mais ba katango Jodive parce que landenge na tanga na Congo étude na sala soko zi Jean Dinamo Vernon et puis aujourd'hui Congo Bamba il est qui moulai yango ba sala Jean bache G-O bache Dinamo bache Di bache Vernon bache V yango na Jodive comme on a pena muto ayebi nenga na kola babenga nga Jodive comme on a ba botelima yango wana et puis Congo Bamba ezali comme on a biso ya famille parce que nga za descendant ya royaume Congo donc comme on a besoin Congo oh bato ba evata ko nga ntengu kudi bendete Tiko di onga inalite. Tiko di bendene yeyo parce que kombo na ngeza Congo cela veut dire bilanga ntengu kudi bende ezalaka Congo eza asimbela ngo na libaya et puis na suka libende yango bono ba ba ntengu kudi bende cela veut dire ngai naza pona sala nde bilanga Bamba ezali logo eza ya kubeba ngafuna Bamba donc ndenge na Bamba pe na kufa ba tibelela bamboko oyo na mambebele belé c'est ça donc kombo na ngeza significative eza significative mais ce que yo mtoza na kombo eza significative ondima kombo na pendelo ngwana ngo mais ça dangeti kali na ngo kombo longwa na yebi ngo tanga kuna zaka na yo tangote parce que ça kombo na est-ce que ba mise belé na monde ba kombo na bango pe eza yango te momona azana kombo ne ba botela mais o ba benga ri kombo msusu mais il faut ça la candidate biso to yebi Kofi Antoine to yebi wera Noël mais ce que ça la rappelle que kombo ne ba ndeti shusha lumière eza pe ka shusha na linga ngo ye banate parce que na mboka na biso ngola mboka eza informatisé au moins on a pas problème mo a belé ba yebete na sala ki 2 ans na ko sa 3e année na tena pototé pasteur mo abenga na bisinga maître année oyo eza ya yo ke poto tonto kota décembre de novembre na 2015 na fin cela veut dire na pas appel na moi bitumbe belé car na niveau Congo mutu pe akoki ko salo mabe ndenge pe balinga basala nga mabe na kota na ba liste noire pona ba document na compliqué pona ke na su poto te pour mon vitesse mono abeng sa daulu le ngomba ba beta ba signa client kuna ba age na ye et puis ça m'a amené au micro ba sala raté aller na simana ngo tchikicha au monde ko compliqué na pona ba kombo ko tchikicha yo ba éliminado na ba nyaba éliminer yo ngo ba to ba beta ko ma moti kata ngo uti Portugal aussi au moni hein na oyebi solo mo boye soko za un artiste toza muto ye ba tsozo bunda bitumba te c'est aux a gagné. C'est ça. Mon longue a muto a bundi a toki a transpiré a zoki ba pota a longi. Mon longue a te revandi ka place mon boy. Oh naza mon longue. Oh naza mon longue. Ba singi ote ba dumisi ote ba. Ça musique presque pour finir mais je dangi pour mon succès non. Beta na yo sala parce que ba sacrifice funga na sala sona bando beta ngo to ko kata pe mission. Yop no keyo bando lelo. Ah! Moi na mo pas do nyoko ma boy mais tellement ça les passé et les passé. Total ami mingi le futur quoi yango wana so na nebi so mambelega na bo moyo et pe so somo o kokate donc na ko beta masoloti o ngana sala li passé o le lope mondambo ya Afrique ba ki mutu atambola na drapeau Angola na on a beta li solo wana c'est ça. Est-ce que vous pouvez expliquer biso qui est Maître Dangi? Ou expliquer biso par rapport à qui est Maître Dangi? Maître Dangi c'est ça. Comme on a le bien déjà Jodive Congo Bamba na botami na Angola mais na tangi na Congo na kolikuna c'est ça si ba famille pe zongi nga pe na zongi na nga mais na Congo quoi côté na nord na dans et c'est là qu'a fait na kota sport na sa judo ça on a épé l'Angola ils a dit que moi ba cours va dire mais
nakenda pe judo esali ki ngape na komo sala na boîte mombo ya mindele local na ile nde place wana nde na yebisaki badije tosala na bango te fo bomemanga na studio na beta parce que nasalaka baanimation na nga me bamisi ebele oyo bayebi bango lelo na bakoma basekwa du pedro baadikoud bamisi ebele ya minene déjà oyo yangola bando ya na restaurant et puis na boîte emo ya moni obele maître emo na nsima mondele et puis napesi mbote na maître ken maître bourgeois maître alex bango bayambanga na boulot kuna ne bano changa mona ta mona mundele na zala na mo be akadema na porte c'est ça ne ba mise bele bayaka mona maître ngabi matringa mo 2000 na poche mo mi bon me manga na sido na grave na yembaka baseka nga ba oseka bandonti mate yo lo balingala makasi bo yemba nini na ba momina ba milata ba nini ba oseka nga me ngana bandeka ko yemba titi komi pe moma mo be na msimu na yo kinje mo ezo beta boye ya ba sud africain c'est chat et ben on bête à fond en Angola né na yebisi DJ Yannick na DJ Nelasta bon mais manga na studio na reno yemba yo koka la biso na bimisi musique et ça la succès ko le kabanze bebela ya solo ça va to pesa ni pe jour et ça un certain mercredi tokei ko lumière et 4 et ça va. Ça va. Un certain mercredi, DJ Nini, Tokende. On a dit c'était on a eu contre-temps, mais Tokende on a lobby jeudi. Dès qu'on a eu mon boulot, Tokende va mon studio. Quand on a mis boulot on a qu'à parler, on a la boue, de ça c'est côté na nda et to boli tol, na la ibo, il est na mutu et côté na lobo. Oh. Ndé ba meminga na hôpital, et c'est na basa na opération ba nini. Nazoi lisasi bal perdu de toloba tes activités que bandon dans de la haute on a eu pété ne to kana na ba lobby mona question ça a été parce que nazui lisasi na lalaki nanga ça c'est côté limana ndako to beto bosse be mamba studio tant na sisi be basali nga ba opération ba longoli lisasi après 3 mois na ça bon to zonga na susu studio ne to ko ta na studio na bandon répéter pété to bana répéter nga na zaina banzembo na nga déjà na zaina na parler na registre ngo déjà nga moko ta on a l'habitude fona bête lo mo be nyama ko fina donc on fina mutu tu na kuta na marché nyama ko fina nyama ya bomba to boy lo ko ane na no sala nyama ko fina ça c'est Maître Dambwe le tsunami moi na pate DJ Yannick Coloson ezaki première chanson na ngana beta tant on a betango parce que peine na yo yemba ka déjà to bandisi ka to ni bonzembo déjà bien photo lançango dans 2 semaines ba baninga na ono ba ka baninga na nga bangolais tant to lancer nzembo na partie ya après 2 semaines ça l'ampleur na boîte déjà place nga na sala be dans l'ampleur déjà mindele ba do bima nyamba ko fi nazo kama kutu mais ne yeba na ité siko sali ba 1 mois après donc il vient na moi zo bisanga ko ba série wana na longa ka scène tana zuli sasi na na kuka na mo va na kuka tana mo va na kuka vient na mo ka no va na kuka na tanki wana bisinga maître papa do pa na biso so radio nationale azo yo ka pena ba nini banzembo na yo izo beta na radio yo to futi mbo na bina yebi kuduté comme na radio neni na tchaka tem na bifeta lokuta po yo soko yo ngota mena palin o ko saka ba jeke nzembo nezo be eleki na obeto seki na biso mukolo mo bina na palin no le na mo ka fe obeto na porte mbam bubu ya ko yoka na yeti le pango na bango boy na radio nzembo zo be et solo après une semaine na otamona ba kara ba movicelle et ça la publicité ba sim na ba téléphone ezo betango ba tutu toke na ba feti mo boye na zo yo partout o senge pe droit d'auteur te ebp mutasa ki mamba nanu nazana o milité na monde de musique to graver ka comme ba ventir après que zo lisasi on est dans la sacrifice que donc la vie ou la mort demain ça c'est raté donc nous on a ça il fait que donc on a becha mo boye ngamu on dit maté ezanga après ça
cousin nanga tozali na ye tondo vana ndako mwa kotema mutu pa gani poto ki poto après na binga na resu poto te yo kende na yo ye pe visa na ye ya Pologne bimi ake na ye nga na tikali ya kokemba na zwila pa gani na botole ko botola na ko mosala ba makambo na ngai nzembo betaka mais na TV balinga te nga na leka oh ona ni pozala na eza kutuma malanga te omoni nyonso na vie ebongaka koinsiste kozela mpe temps na yo na vie kowelelaka te parce que mo ema mpo na mututu c'est ça navandi mpe esali ke no natiaka zembi bata wana mwasi mpe aboti senge na kini mpe langa nazali nango natinda basala mpe mwa bandeka basala na bafamille grand sere nanga tozala nai toyokana na susu tata yo zwi lisasi olingo kufa olokende poto liganda expliquer nga vraiment makambo oza motema mabe olingi vino te moko mosusu tema na ndova na longi sukuka nazongi kasenda nakoma esko na veni akibokolo na kasenda bajeune ka balanga oyo balingana bo eskize nga na terme bandeko na biso mosusu bauta kongo to ya bakongo jeune mama na mutasho baninga bakoke poto ezoyemba nango lebotala jeune ozoba na bayayi oyo bon namonaki nde nazalaki pona kotambola nga nakoma otambola nakoma kobanga meme makambo natali bango na bia ata na salaka na kosimba bango na nzoto mais bayebeli onga na oluka te baofinga nga nayebi mpe bango te natiki na nga balanga bandeko na biso baloba lingala bakoma ofinga ngai mtamangala ti aloba alingala bakoma oyemba okati bakoma ke musika aventurier ndeko no moko penda fingi oyo lisusu mais biso toa bandeko ti na moto alobaki na wara na langa na ngole to bandeko elingo oloba te soki nga naza na bandeko awa to naza ngole kongole na ngole toza eloko moko parce que toa biso so royaume moko est-ce que ntango abenga balanga esala deja différence basala déjà na bon eza nango soki otiango na motu okomi paralysé otikali bongo stationné langa parce que tomona bato mosusu badirigeaka mpe na mboka a bagénéral akola mpe na congo mais adirigea a na ngola so olandi biloko kobela mutu yo liamela sala cop nozwa mike bomba le reste nzambe ayebi kokipa yango te donc ntango nakomomata moke batianga nzembo eleka te nzembo mpe sina okobeta en même temps kuna mpe na bulo na longwe nanu te naza kaka eloko ekamwisaka naomona mindele bauti portugal baye batuni toyokaka lisolo balobaka na portugal ke moto abeta nzembo monyama kofina awa azalaka moto ya sécurité awa towana mposa tokanga foto na ye nde siko baye baye kobenga ngai un certain dimanche mindele baye kobrose na mai kwa nde ezalaka baye kobenga nga mindele wana bafamille mobimba baye kobenga atali bina bana bina osati bina no tolo bina telema papa na mama nini kuna metro te mindele gérant na biso donc bino bokanga photo na sécurité na nga gérant botiki nga babi te misiki nde esala succès na portugal babenga na photo gérant kamwe afundi ngai epa chef tala mindele kisoni afundi nga pa mukolo boîte na restaurant bi comment se fait il sécurité azosala mais bato bazokanga photo na ye aza musicien boluka solution kolongole awa to atikala awa place tazalaki ntango kolo boîte abengi nga na bandolela na bino osuka wapi mbongo tu nakangisa ye mpe nakemikili yango nakomi koutilize awa mpe bazolinga balongola nga bulo nazala mwana bebe na ndako nabenga paster place nga na bato osambela avant nazala mama miziki tu paster lulu apasa mpe naopesi bambote na kuka nabengi paster lulu abengi nga ezala koyemba ezala nini nyonso ya mosala donc obanga te nzambe ayebi mamina olinga atalisa o donc nazonga nanga mpe parle efortifie nga cousin nanga mpe abengi nga na mikili ma nde na explike ya kobanga te yo oza mwana nzambe nyonso ekomela biso nzambe ayebi nzembo mpe ebeti mokolo nzembo amonanaka te eparanga nango mpe kobeta etikali nango kaka histoire na bulo bavielanga tondosala na bango presque bamisu bazali mikolo na nga nde kaka nazalaki jeune na kati na bango mwana moke kwa bavielanga bapichen vielanga bametre 100 kilo bana to matonge bayebi ye metre 100 kilo akenda mpe poto beti nanga
yo oye minya moko fina ba fini pe yo moko ti lelo pe nze mongo pe sili o mona li pe na TV to lelo pe mo te to zalo ka ala bulo yo ya ko kengela mindele pe cho mutema mabe ba o sekanga tellement ça peut concentrer na sala na ba un mois na lire raté tellement boulot mo na ki mezate na ka na boulot ko lire la ngeza la 18h so na lire ka bongo 0h ti 18h na lire ka ba sekanga mais nga na ba kelo no lo et ça dit que deuxième musique na yo lancer tora na ko chamu sapi mama na bino na chamu sapi et na ko chamu sapi cha tora bango babina bango batonda bango bazonga bango bakende ezali bongo tant na lancé chana ba onsa oko momi na yo komone za soki tour ya soki nani yo oyeli momi za fanti na bité tora on eza na ngoba ba systématique ya libende yo ke no mema bende tora to mo seka na biso nzembo pe ko mo leke betanga na ngote et ça répète ina nena na ba 8 mois c'est ça nzembo be karaté bon na bo sali na ubanga misina na rekibeka kop nzambe imwa ebi mukolo mususu petit na ngamo boye ka ya beba dakaka boye na balabala pona kabela ke mingi mo ba 50 papa tu comme au fin de sa musique kita bate boye atenga na lito na yo o nzembo na ngabi ta bate boye o la luka senga sana zo flatenga na lekina ngomsupe na bimina parler na zuka car na ndo ya boye chauffeur azo ebisa receveur sa chauffeur ta musique on a numéro 8 na CD à quel oui fuma munta liamba à quelle musique soit voix de la ino sake ngape na occupé na ngate na mona ka chauffeur aluki pa numéro 8 a changu tora na ko chamu sapi oh ngabe menje mona ngate sali na ba émotion mais so na mneke nje mona ba ondi melanga te na tiki na nga abinje mone ko moya boye ko moya mabe fona luko ba mécanisme nyos tala ngana na ofana na radio Luanda ba sera TP za na radio Luanda a na ni na Sidat a marina ofanda ana de 11h à 20h na oze la belle no mangaliage ba série wana soko o legine miso chila angole yebio ngana ke na CD na maboko na vandi na balanga tu ba chayer tu ba teka ka pantalon wana ba nini ba yebi ke musicien moko ya ka lo ba linga la vanda ka na porte ba ta sécurité tout wana ba guarda tout ya na ba policier ba yebi nga ya ke so ba ye na kabela bongo mbongo na vaina ba ona CD na ngaso na monika mutayebani Serge Rodrigo to Bevindo mutu neso na mona na pusa ni le comme côté au cadre la musique ta batem bango ba seka kutunga kantaka wana sela donc il tellement oumelaki mais na yebaki kaka ke un jour non c'est pas sambo na comprendre que nzembe ko moya bien et ko mo beta na oh ils a deuxième opportunité na ko rata onti c'est ça vela ngamo pe bona yebaki ka ya muyanzi abengi nga petit nzembo na beta na su ya yo profiter na CV na la de $904,000 na ebande non ça peut pas siran to chaba ba vidéo na TV $3,000 tant offre fuma misika c'est $904,000 $1,000 massa na massa la vidéo na opesa ta $700 comme ça $300 na lukita mbati mwa nini 3,000 mususu na kefuta na TV abi problème était signé ka mikanda na copie ya billet na taye na mope to signé mikanda na e papa apesinga na c'est vieux pesa nga mina confiance na bengi pe massa na sala vidéo papa atali vidéo après 5 jours vidéo bimi na ketika na TV na futi ba pesinga pe papier contrat na zongi tant ba tieka nzembo na TV après 2 semaines na momo na bina bato bang ba ko mobenga TV ko mobenga yaka to na posa na yo na bengi na pe na sala interview ngona leka na sala interview na zo plus de 2000 appels téléphone est chauffé bato à province bato na bato à poto na Portugal bato la TP international yo mto emba nzembo yo mto ba ko lukanga fo ko beta na poto mais tellement ko banga ezalaki mutu pa ko cadeau pas zate c'est ça on mo ba marché ko moya bato lubangu caché no combien mon azuku tout petit na moya balarino ya danseur
na bimise liboso so ba bengi ya mineni ça va kuna ba série on a dollar za 10 minutes donc ils sont ba bengi nga caché za 250 000 cela veut dire $2,500 so ba bengi nga bon petit na mona ngo habiter toi quand on a 200 000 botinda iba yango yo compte batindi moi pe contrat pas batindi bon à voyage mon habillé na bango to que to voyager to que to beti to zongi na mo évoluer na kasenda ba déranger me comme tourna on na la na pas mon bato ba yo to ndenge belé ba ndeko na biso ya mboka ba ye photo mais je dans bana classe na ko lemba mbuyema ba pomba pe bazanga raté ba pomba no so ngola na bona ba koma be kire ko mota kabola kimi ona so bi za pomba za maître ba mbote na bino ba pomba na ko ya maître nzala bide donc c'est na funa lunga ka senda pona ke luka parler mususu na bité so na ke sida na miteki na ville de Viana ils va parler moi bien wana parler na yo moko mamutu kana ville de Viana c'est ça ndena ke na ke zo parler monga le pont manga moko na zibina mbwa munene na ke mamutu donc faut bien na fo ya na systématique qui appelle nous parler so kaka lo yenge boy moko théâtre ainsi va la vie pe na okanga muke moi 2000 koto moi $2000 moi 2000 kuna et tomba pe ke to zasu na parler na niveau kin famille à père na mère na kabwanaka père tanga kufa baboto la pe parler bon obina sani na tang kuna bon na bina wela na nga za jeune ko ba série wa na beta bongo na zali na ba 20 quelque ba 20 quelque na ko sa no 30 ate avant na voyager libana na kebeta na vinduki ezali faut basela nga mukanda pour na 30 ans donc dans on a 30 ans comme que là on a on a bien na jeune et puis na bandi visika là on a sala kana na congolais on a na banque pour na on a betika ludo ezali na vendredi on a 2 shows samedi on a 3 shows dimanche on a anniversaire donc moi na semaine moi na fin semaine na ba $10,000 tant on a monné comme bon m'a parler ko to te na kamisi là tout qui ni agence bolu ko no mabele kuna bo tika na za kimia c'est ça ne ba payer pe ba titeli ma pe ba photo mamutu to pe parler ko ta bien na za ka pe na parler na bola na de musique bo mona ka mais je tanga le ba to ate exam na wana na matete face à face à Lumumba na prince que tu retiens un peu flat, chou chapa que vanda. Mais tu sommes wana famille pe salama na chilelo. Ndena continuer na ngape makamnanga. Tant na moni kombe komo mata la musique même suna bimisaka. Et comme beta pe bata ba Côte d'Ivoire ba benganga mide mo mozo beta midenda. Dans sa mide o ya bana miki, dala mataki. Bana mige. Ba sokola. Ba bangu samai. Angola Angola. Banzi ma to mo beta pona kisko ko la dans sa dugetu. Na ba masa na ba de groove. Nena ba so angolais dans la maboko. Bou dans sa dugetu bine ke na top succès partout. Et puis tant que top et ça linga ba conflit bande ko na mso angolais ba komolo banzembo ya biso nzembo ya ye putain za nzembo nga. Ba monde ba benga nga ba kota tout ça parce que à des fois union fait la force. C'est ça. Tant que ça ba division Nena pula kit koto pe ba concurrence ezala ki ndande ko pe musa malinga la na bebushu et koto pe ba bana ba yemba pe banzembo na mo pe sana ba succès ba beti pe ba capri ba bilo rebelle donc ce que bando salon ndenge nini tango so beta banzembo so kota lingala parce que balobi à l'époque ezaki problème en lingala wana na lingala ezaki problème makasi mais au moni tango nzamba fongola ba porte na ye so za nzambe ata bat ba yimi décision nzambe mutalongola ngwa zate c'est ça to moi même na bible Joseph auti koto mais teme za destin na ye un diriger Égypte et puis à sauver que Égypte na nzala quoi c'est ça et c'est là qu'il faut que et c'est là que kuna pas diriger donc ngape tellement nzamba ye ba makamnanga et c'est là que un jour na kota ata ba to yimi ba bazanga tena no ke pe kote musu ba finga nga langa va voter nous Congo mais ba finga pe musu ko talo ba moni pina propriété leki ba mo na pas so fingo te na mte ma passa ba bengo ka langa po musu so talo pina pe je ne pas program na kwa na ye ape makamna ye ayebi pe ne me catch
na finga la langa pole ko finga ça te pour ça bongo shusha pina banini yo edit la lumière blouson kanda bani mamutu mzo dali na ofingele wapi kadika di mana ofingele wapi kecha bien banini chali bien gumbi banini donc comme les garçons amona arrête langa ezaka bongo langa ezaka zo tafingi esalaka lokola malili moko na nzoto nde babomi yo kombongo c'est ça ezala bongo yango soki tonga na banda na taille na bite idéologie na kobungisa ngo te na continuer na nga esala pe le côté mais ezalaki mpena difficile parce que nga nazoyeba eza na bato mosusu bavie na biso wana bamabora baperdra bavie ka mpona balingala na banini bakote ebele milemo mpe bolobi lingala epuis ngai to na bandi makambo yango eza na bagénéraux ebele bavie ebele ya bambila na bafa banani petit mwasi nanga tobalala ça fait 25 ans yebi teke na loba lingala ayebi kaka loba lingala na nzembo oyo parce que ntongo midi poko yango na tiaka yango na ndako c'est ça ebandeki kosala bango bien bazongi lisusu donc bango mpe discrimination esili lingala eza langue lokola langue nyonso tokoloba yango lingala ekuyaka na misiki botika biso tovanda mwana batansa mosala ne bien ale mpe makambo wana esili nini esili bango mo bakomisu na posa concurrence etikali kaka ya bandenge tosalaka bebushiki ya kuna ujibana kuna concurrence ye makasi ona talaki tobeta biso ba afro house mais baserie na bi puisque rabimisi ndule moko oya sheki nini oya sheki nini alaji ngala zongi na bule nzembo wana bitumbo to wana ngo oyo ya 3 bato bayemba lingana na mboka fe katana nakena bengi DJ Fila yo kana nzembo oyo photo boulelo elomo basekana na raté trophée DJ Fila je te salue te soleil de lobby dans Tozaki na raté trophée pena na musique ya Angola na zuite car ba jalousie mamebele esalinga na souci bato babenga petit continuer au Simba na bifona kabola libala oyo mbala moko na DJ Fila bengi nga ya ochanga pointe ko na nga ya na graver pe ya esala bien na kenguna to boule musique ba P-Square wana estimation na ba Naija musique ba Nigeria bandi na moto ba Davido bani na zop na musique na étudiant ngo bien beat wana papa DJ Fila tellement na ina mukolo na étudiant ka beat mais nzemba oyembe za été na kena be parler na lali na bia na ke pas Fila na ke sa musique tant na lali be pongi ka tenga na ba 3 heures et le pour saler à l'été ngamo na va na wana donc mboko pena bango na pena zoba nganyanga la kata na bangoti donc ngana bimisa musique ebetaka ba bomba nga ba biso ba trophée na bite na oyemba ngo nyanga la kata yomo na yemba nyangala nyangala na beta mbuji nyangala akiyangole nyangala tsunami na beta maman nyangala batutu baka tona kena studio non fait là to graver maître njemba moyema na yoka na betele nyangala yango bile balali yaka bomba na beat na kata ko pona note musicale nyangala kata et simba ti on a yemba na kata ko nyangala donc sous ça musane bien banyangala kata mo ngaba belisa c'est que pe pona benga ba banyangala yo to travailler bien mon mona être ka jezo ya ote chou chana to lingaka ete photo combattre ya longo na marché mais yo nem do sala ki Angola ba connaître ma bébé c'est ça ya mona binaza nyangala kata te pona yembaka ba msuba na zo ba trophée cette fois-ci na okabola libala o yango nyataki yango mais nzembo ne esala ke ngana vanda na ngomba pendant une semaine nzembo wana c'est pesa no kadi bokete ba bibelom esale bien non toyo kongo no live vina kata instrumental esala ka ba sala ga bomba kaliyaka oya go bomba kate akozwa te oya go sala kate akozwa te mbongu katu nyangala na beta mbuji nyangala akiyangole nyangala kadima nyangala shusha
donc nyangala mutu asamsa malama nyangala te c'est ça obi ke ngana yeba place au bien te mais mumuna mundu bato belewa donc chauffeur ameme ngabisinga mettre ah balamba blo mo ya bien na koti pe ah pa kadika dimana dame pena molo na yeba nima nga bata portrait ba bi meshe po chasa kumida takuya na comprendre que ba samsa malamu donc ba ba nyangala te faut pas mériter ba client et faut pas mériter ba zo ba mbongo ba suma ba karma belé donc monde doit travailler pour mériter c'est ça. C'est ça. Merci beaucoup, M. Dangui. Et j'ai dit encore merci à Julia Milambo, hein, la grande Motema et à Brice Bangala, donc la brésilienne. Donc c'est ça. Tout ça, Eric Likofata. Donc vous comprenez, comme les Arabes, on peut s'en lelo, donc il y a donc ça m'a bêté. Eric Likofata, balobi instoppable, hein? Instoppable. Donc il y a instoppable. Eric, donc si vous allez chez Chalmer, après son beauté, la charmante Célestine. Ndiki, donc la charmante Célestine Ndiki, prise qu'à Longe na Paris, et j'ai dit encore merci na Saïdou, Guizé na Paris, donc la personne sous Romani Mabiala, toujours na Paris, et la personne Noëlla Mouzinga, toujours na Paris, Bambo Tebele, la personne Justine Tekabasi. Donc Tekabasi, toujours dans Lyon, il y a personne qui est en France, dans Lyon, Prisca Lange, toujours dans Paris. Merci na boss nanga Simon Kosi, babi boss Simon Kosi, motema ya Madone ya Nzambe, donc motema ya Madone Nzambe, na niveau toujours ya ba Paris na France, wana je suis mère de salut, et pourquoi pas à Yoyo et à ma maman Francisca Bochsana na niveau ya Suisse, et pourquoi pas mon papa aussi chéri papa Emmanuel, toujours en France, après si balek nanga nyo so na Paris, donc ba mbote ebeleji ya na bino numéro Sarah toujours msala na zonge so Mèche Dangui. Tout le monde déjà banzembo ndeni et ça la qui succès de partout donc mingi ce que so que bito lande la banzembo na yo et ça mingi na ba pays exophone le quoi ba Portugal ba Mozambique ba pays le baraka portugais or na ndenge yo betaka na lingala normalement faki nzembo no betala ndenga ba Congo et beti pe la ba Paris monde entier aussi bien on na maboko boy non ce n'est pas ça ngai déjà banzembo nanga presque bakabinde oyo bavanda baza na kabinda bayebiki na point noir Congo Brazza so okei okoyoka Mèche Dangui soki na Gabon okoyoka soki na Benin okoyoka bango nde bayebi identité ya artiste bien te bayebaka te kaza ngolais nga nazwaka baapele ya badiateur ya Trace Africa na partie ya Côte d'Ivoire babengi ngai tosololi yango nabaki album nanga sika Moudansa des plans. Mais na tika komona ni clip na ile kina ba Trace Africa. Na ebisi yo artiste abota mana Fox. Artiste mzo za TV ba moni to promotion et betisi musique. Artiste mzo azali nzembo teleza kitoko nazaka na patience ngani nazaka boye parce que na yebi makamune ke nga sa da ba ina na ndambo. Musique na biti de le beta ate. Bato baseka baseki bomona après ina na ndambu bato bango se plaindre on peut musique ko sala on y peut comme boy les aba tartine muto azala na et puis musique ko za réseau ya malembe ye comme na succès et où melaka que musique ko za ke bibi na gaz ma moko donc 3 mois kaka elali eza bon ngai parce qu'ils aiment la terme na loba avant bino boko motala mwana na Jenny po abina ki babiloko mo na Congo Jenny le loza monde kaka mloka Miss Elliot osenge merci pa bini nzembo ne moboy moi na tati na États-Unis azi trophée abine nzembo nani côté ba yamba Rihanna na Jay-Z mais Jenny ata vandi na kitu wana alobi na bina musique africain na bina musique Mèche de kude bimana nuté ah non vidéo ndo le kate mais déjà kuna ba bina abine ta so banana. Ok. Ah, that's pas mal na ndenge international parce que babi image na baboy clip na wele. Na clip baboy na mboko na biso na yebiso elo moi bien. So oza na elembo za combattre. Moi ça qui toko so to mwana baninga mabe bando combattre ga yiti. Pour moi na joma ko kitape jeep. Tantine permettez. Ngai te amuninga no wana. Ah.
nani na babenga ebiso te tchatiricha éliminable siko toba bula ke yondo za danger yondo za na makambu eza na bato oyo baza wana babando yaka po bakataka makambu na yo bando ya po bakataka makambu na yo meche na ibo benga ete ngana mwana nsuto mwana boss mo belo balingala obenga bato ba musicien boye amona dangia ya tipon ba bon wani banga so dangia ya biso tombe moto kosa susu ezate siko tango bi koza fort tellement la main misu na yo yana zaka bougie pina zaka fier na musana sala parce que soko za na lembo ndo bangisa bato keba mutu wana ye akoko na groupe na biso non ba bien lion atambola ngulu pate ba même ne batambola ngulu bana bataba po ba ebike biso inde biso muninga ba koya peti ko to le kolopo lion de mabika za makasi ya za nzela na ya tendaka. Merci beaucoup, M. Langi. Tous na yo na conférence de presse donc ba bengisa ki petit na inosbi yo penda ba zwaki yo penda moko pe ya ba langa nzembo ya mboka o. Maintenant lelo yo inosbi a beti nzembo pe e cartonné lelo ba komi komona ye na chaîne ya Bitter Awar. Bitter Awar. OK. Ba komi komona ba chaîne ezo salonde ni ntango innocent aroyoka habité oh M. Langi na zaka na ye. La conférence de presse mon andinga bangola na sepela na wana kotale kala parce que inosi ba ni musique avant na banda bimi avant na bima ti ba blo na ba ti ba blo ya ba Vodacom ba ke États-Unis ya yembi na ba accord ngai na yebi nosbi to tala ba inosbi tant vela bani ko yemba na yo ka inosbi nze mole mo na sepela nango ozobeta mabe ga ozobeta mabe na yo ka ye tama yi na mboko yo konga na mitumsa biloko wana te nde mutu abengisaki ye tata kibokolo mbote place oza abenga mpenga meshe dangi il faut zala na tio talaka na bengisi peti na obanda mpe baévénement yaka esala bien moi ndenge ezalaka systématique contrat comme ça oye mpe bobeta ensemble et puis yo tellement ozalaka dana mama ba tv omema mpe peti na biso na tv mais eza problème te aza artiste auti libanda fo na tia ye mpe poids yango nayaki na conférence de presse na ye et puis tokendaki na memaki na TV nga na yemi nzembo na nga ye pa yembi ya ye na sepelaki parce que même lelo bangole baloba kutu tumeshe dangi akola tapa te mwintu programme la présentation na TV Angola donc nga isikisa muninga esala nga mutema pasi te c'est ça nga esala nga mutema pasi te nga na sepela kutu parce que kondima bolama muninga eza pe le rôle ozobakisama obakisa bénédiction na vie na c'est ça ngana ndimi no sana mambo osala mokile ndimi njemba ko bandai awa parce que la saki yango dimanche na TV Congo mardi à Angola première TV que ngobeta ngona spectacle ezaki na Angola na TV Zimbo na kuna tunaki est-ce que beta ta conférence de presse na tunaki ya le maître na tchala ngaka ozobeta ba bite e bine liyo bo bini vidéo bo sali muto ana lati liputa limwa munene esekisa tcha yango ngam na ibsaki ye le pesi makam donc pour la série nazana maloba malamu c'est ça. Merci beaucoup Inosbi et si vous allez vraiment Chalimer dans moi la appel son bote ndenge tozaki penda pembe nayo toto za penda ndenge ote ko beta na bandenga ba orange na Congo kuna penza Chalimer azaki na to solo penda kitoko maître dangi tozongi sou pembe nayo maître dangi après déconfinement oni nous obongse la biso parce que banzembo na on appelle na situation aux appels odinda mukie ozobongisani non na quarantaine na o la confinement zoloba mutu aiza na musique ya zate na ngola musique ni ezobeta yo zo se préoccuper non lia ome la batanga usi ome la bani po malade zoboma ozo préoccuper ko na musique ya bat soki bar ezali yo kan balance musique tango moni ke bar ezo salade na ke na vai na bar na ome la moko na nga na oyo kan ba nouveauté nzemba sika yango na saretaki na makamutu na lobi na kobimisa te parce que mboko eza mabe na momoyo monde eza mabe plutôt bakangi ba biloko tout biso ba ministre ezalaka bien musique ezo tourner contrat na nga tout nazali nango fali na beta wambo kuka fa beta na stade wambo abeta nga na bengela na lubitu na beta na cabine na fête ya cabine to le 31 mai nazalaki ministre fali na beta na mema équipe mobimba et puis na beta susu na côté moko ya ghetto na bosani Congo et puis faina beta sous na mbanza Congo 2 jours
na lufu na sida na mbanza Congo ba show na tout et là la parce que c'est mususu ba bimisia na bango na moment ya confinement o ba bimisia fa bimisia album yozo yo kango et yo kani pete peut toucher bimisia album asikati ozo yo kani pete yango na lobby te zo yo kani si on a dans nos impressions nous sapona nini parce que toi la confinement musique tourne à tant boîte ezo sala ba ba ki ba yo kango et na ba musique na meshe tani na bina yango boye la sala yango boye yango no na musique na sikela parce que yo ba ba na ndako. Mettons bazo ça la système ya ko beta ba mission oyo ya kati ya mboka ya Angola na bandaku na bango bache iban ndenge zalaka o c'est pas na mission o ba direct mais na tika ko mona mesha d'amité ezanini na mona ki ba o nyoso ba c'est quoi que ba sala ki ba direct du portugais c'est que du portugais la sala ki direct na mona ki o nani o ataka tentira pembe nani ataka tentira pembe nani na grille ba on so ba ça na base ba jusqu'à mais yo salité pour et les gars na TP à chaque jour mon idée que année ça clôturer na fumbo mettre la na TV yebisa nga fumbo na la na TV so ba ko beta ba beti ce que les qui sont fumbo quand il y a ma fumbo là c'est biso ba commander ba la ma fumbo mais na lobi na ndenga musique donc qui m'a ba question na ndenga na bi ba ba artiste na ba œuvre c'est ça programme na sali moko ya mezo ba mangula mobimba tina confinement ndenge bandaki type de 6 années mais dans les cousin fumbo pocha et puis na beta ki on a yeba nzembo moko ti embo kwami embo emeje dagwe et tsunami embo na yeba jambo. La comparaison n'est pas raison. Ceux qui vont regarder la TV va bêti, c'est que dans les peu fois que non, c'est que bon fait pas que là ba fumbwa. Ngana za mtema moto te soka artiste mo ka sayi kam ngabe fona landa. Ngande na za leader ba benganga ele leader ele commandante. Ngai parce que ngana fungola kanjela. Premier artiste na Angola ya Afro House abeta Sina Atlantico. C'est moi. Lele comme appelé bon qui ngana pas ma Afro House abeta Sina Atlantico. Yo mo ngando to zabe kena Sina Atlantico fongola porte tala munene wana. Bochaka ba makelele ara misa ba palanka misa ba bimisika dange lokote bozwa bo tena Sina Atlantico. Janyali pas beta Sina Atlantico karaté parce qu'ils ont préparé ngo. Jabi pas beta Sina Atlantico ba bi de confinement on peut voir quelqu'un likolo. Et là problème te Sina Atlantico ngo soka beti et rozala bien nga ko sala nga sous malam parce que même ouais la beta ka stade de Martyr monter na Congo. Ba jibe ba tebele ba profit ba beta ba papa wemba. Na lobi de na za leader nga fona fungola kanjela. Ma préparation zalit dans un studio lobit. Banje moze belé na le bima ko tout mais da ba DJ ba beta so ba bili bolingi singisa ngondeni. Est-ce que na kosi yosi okosa? Simba kit e bima na ngote mais ba DJ bazana ngo ba beta ngo ezo bimande après confinement. Si on sort de la conception nzembo na wana o chrétien ba ke belé na kata ngola pona. Na Congo tala kandoki na Angola. Na Congo ndoki na Angola Rihanna. Na Congo bena ndo subara mbetu ndoki. Ba futele biya ya Angola komi pena petit mo la ta mini jeep ça koti na barba tout petit danger. Na lobi mabe. Yo za ita ndo suba petit. Mais tout le monde a mono la ngaba bena mama ndoki vi donc moi la quartier na biso. Mais au moins en Angola na ba palanka aba mana na succès tous les ya balanda ye et c'est normal. Il y a un seul qui de témoin de Jéhovah dans la tapna. Enfila kapina ba nini chemise, pantalon, souliers. Et c'est dans le lobby mabé. Non ne bimite mais eza déjà na ba moi ba. Aussi ça mo lingi ya ndenge nini. O ba kenda na kaka isokete ba kende la yo. Ya on a kansa DJ Bouton. Est-ce que na kosi yo si okosa? DJ Bouton kufa na bomai. Moi aussi. Ita. Et ça c'est comme ma bête, moi c'est pas tout le ba beza yete. Mais esprit ko côté le boko na ni toma mai pe chambili. Bien moi aussi. Et puis la PC mbote nga na zanga na makambo wana te ya ba nini. Na PC ka li solo po esprit ko côté la yo mais yo ndi muto chaki. C'est ça. Ce qu'on a préparé les bisoni ni sur le marché. Yo si okosa e bima kala mingi te. Des chansons na yemba ki za ba rythme na ba sud africain to betaka. Déjà vidéo ezali maintenant écoute ba TVT na ozela makambo tout ici là il y a ba confinement na ba barizonga na bien ba ambiance ba shop les zongi ndena ba niso ko bimisa ba biloko
Mais la minute où tu as la rendu saison qui met toi la studio tu continuer. Album c'est style qui me n'a pas se vendre mon le rôle là. Ne faites pas ça chez vous. C'est du spectacle. Les conséquences sont réelles. Voilà catch ce côté sur na mambo. Quand les conséquences sont réelles. Qu'est-ce qu'on a de total en catch te? Choucha tigana balananga. Et tigana botananga. Les conséquences sont réelles. Et voilà, ndema monsieur Zazuzu. Nayogi posa. Posa la nini? Posa ya nini? Ndema lezo ya kala mingi te nayogi posa. Na sisa ko ka lobi na studio na yemi na espagnol. Na yemi na espagnol et puis na yemi na néerlandais. Oh. Ah, na kacha njimbo na lingala. Nayogi posa. Omo ya binake no papa zolela. Nayogi posa. Mama zolela. Bana baolela. Poto te confirmer leki. Et on a mis ça dans un restaurant à lier. Pour ça, on a un restaurant. Pour ça, on a un data à parler à tabac. Oh, voilà, ma boy, ici, c'est déjà maman les cassines, ma boy. Non, mais non. That's so banana. That's so banana. Pour aider ma bête. That's so banana. Banana, mais ma boy, na omoni soki mutu azana makamu na ye eza bata badongolo misu pona yesu tanga botamaki bayeba ke étoile mozo ya yamba bomaki bana tout ya mikie babotama les mêmes jours eza pe le rôle ngaba ye mutu ile makamu kaza de simba mikolo yo soto tiga musique ebeta biso to live yango ba yo te sensible alobi ke yo le kate kota na bikudu otala ba video abana bata ba mitakala ojomo ko le mo mais ba video ka ya meshe dangi ba lobi ke te ko le kate boania faut pas sosola ce que ça la condamné ba makambo na nyo so revandi vraiment conscience na yo et so saloni ni ba et ça la ngelo te parce que na forte naza fort pe na bo skizenga na terre naza fort parce que na botama pona na sepelisa bato soki baboyi yo et ça la pilote travailler kaka ba projet zali ke nana ba projet ebele na ba musicien ya libanda nana ba projet ebele na ba musicien ba DJ ya libanda na obanga eloko te de kabina kunele bayebi ke meshe dangi siko na obanga nini nyonso tokuta kongo totika ngo producteur non nani ozo soutenir yo te ngana la producteur te yo moko kaka na la producteur te depuis na banda ba vie na nga muziki nga mona za producteur premier disque na lança et salama na izino plus Brenda Fassi ya no sala album nga pe na salama na Cape Town deuxième album na lança on a baki na on sala album après 5 ans donc 5 ans yango moni fona bis album ti décembre na za kana producteur te mais na za na ba vie na ngai o bazala na ngai tout temps so moni meshe dangi to za na ba collaboration na biso to ama to salaka ginzambe mutu montre vela ngo akochaka ngai na ndenge ke ya koloba ya kozala na batu aza vie moko aza bon tozalaka na ye mais producteur boye rien na ba vie belé oyo pe baleba basevela musique na nga mais nyonso nasalaka na ba effort perso yo pozalaka na ngai un mo ba conseil mais dangi balobaki boye balinga yo te basala boye esa na opelo te balinga ko te pona munoko na yo sande munoko te naza munoko te est-ce que biloko boyaka bato makasi na boyi nani ndeti leo na émission na comprendre te so Saint-Esprit tezalaki na yo mais en réalité meshe dangi yo boya bato te na boya bato te somme d'ailleurs nga na boyi mutu c'est que mutu wana za mutu mabe nga ko na ndima parce que musique il faut qu'il ne liboso même na Congo jibazati mais innocence sans succès succès ba bato bakanga ngo te baboya pété succès mutu tika mutu sa succès na ye les avis c'est ça et ça le roi ba te nga c'est platé ba ninga na basi la joisiemi oh mais il faut moi site. Merci beaucoup, M. Dangui. Je dis encore merci. Arrivé comme Saint-Esprit, Babi Roi de Tribu Kimakuta, et pourquoi pas à Occident la République, du Puka, l'Esquif, le Marabar, Chouchalmer d'Angola, à Pesuyombote, na Repesa Sousubambote Mingi, na Abdul Kabiuku, Armand, Balov, Chargia, Palanka. Nayogi Posa. Ekichawa, Emachawa, Ekichawa, Nayogi Posa, Nayogi Posa, Nayogi Posa. Posa Rosa la nini mama posa oyo. Shusha limere, Ekichawa, Emachawa, Ekichawa,
nayoki posa posa ya kolia pena taba ya palanka to ya kimbangu ndeti nga nayoki nanga posa siko posa nga nayoki posa na tambole ebele lelo journal lelo nayoki posa fumutoto memanga soya kabela bambungu nanyo oza na benfica nani Laurent Sokoko nayoki posa komona nayoki posa komona ve Laurent Sokoko kabela nga te loko Sokoko awoka baba mituka azoka biloko ebele mais comment je vais ti ministère ya mino Angola za awa yo kabela bauta ya Congo eza mpe mabete mpo bazaka bandeko na biso mais bandana kopesa baoyo balobi ndako ya bien il faut en respect mpo bato bana barespecte yango siko yo topesa bambongo ebele na bato ya poto na bato ya Congo mais bato na bino ya Angola ozopesa te siko nini tokokundiso bien po bango baka baflater Laurent Sokoko nayoki posa Mofie nayoki posa ekijawa emachawa ekisa nayoki posa poso na nango. Merci beaucoup t-shirt très cher internet babi sur l'ambiance na biso kendara toujours boy chalimère dangola babi toso kende na oka malembe Ben Mutamba na Canada et pourquoi pas Titi Mutamba na Canada des Zamba, Basimba, Premier ministre. Donc, la personne bote Pasteur Mbouy na Canada et pourquoi pas Sandra Mbouy toujours na Canada, Motemaya, Pasteur Mbouy. La personne Emmanuel Mambo toujours na États-Unis, Bambote Belé et Sika et Jean-Louis Bilon. Et je dis encore merci na espace à Kitoko Boy, au moni cadre bien boy, Choucha Lumière d'Angola, abimé, exactement que image de Missima Hector, Choucha Bena Zaraboy. Pour ce moni na vous, on a fait une collègue image, toujours car un espace, il y a Kadi Mabokete, la personne en Mouji Mambote, la personne. Bianca de Bianca, babi moi c'est Kitoko Bianca, n'a pas si Bambote Ebélé, n'a pas si Laurent la sexy Mbote, toujours continuer parce que comme il a souka vraiment, il y a émission Nabiso avec un maître d'Andy, to solo naie, eux ils pour ça, après c'est vraiment eux ils allaient biographie naie à l'obédi, mais de côté la vie privée péda, et ça te rebi eux ils allaient musical, to meki ko solo la nana nini, eux azo bon c'est la biso après des confinements, eux to solo naie, bo yo qui pino moko, eux ils allaient ba réponse il y a maître d'Andy. Donc on est vraiment profité la émission Nabiso Mèche Dangi on voit que pas difficulté ni nous occuper en ango tu peux pas avantage ni peut aux ango quatre musalo pour avantage ça la caba difficulté avantage ezali que ba côté mususu il fallait pas na côté son vie normale c'est ça minga na côté ango et puis na lekango et puis na zakana na soutien comme tel surtout bato ba lingala donc pour mona makamna bango pe minimi na sala te neti boy ba koto tout ara na koto ngal ba les oh ça saute deux fois yango saute troisième fois na benga na ya so ba bengi singa nous amona ka taka abwaka ka batu ye ka kimba lingala te parce que so na kimba lingala bolinga bomona nga na loba mabe batamanga na TV mais ndako tunde mutu na défendara kutunde bato alingala pe bandeko oyo bato balanda ba interview batalaka parce que nga naza nanga mutu mona yebi neti kaka ntango makambo ezosila ba confinement komba sikeye koma Kimpa Vita alors Kimpa Vita azali mutu ano défendre ba intérêt ba africain babenganga mikolo Kimpa Vita mais komba ngo ezala officiellement soki makambo esi nazo défendre ka bandeko nanga tu ya Kimpa Vita nazwi mama fumuto to discuter ko bango kasi de yekuta komane toto Kimpa Vita te nga na aloba Kimpa Vita na sens nini nga ka descendant ya royaume Congo c'est ça yango na otalisa yo ki ngai kombo ekoma Kimpa Vita na sens ke na défendaka ba peuple na africain c'est ça bandeko romen ba congolais avantage eza ke avantage na des avantages eza na zwaka pu ya bien te na ba bato mangala considération na ndenge ezalaka te mwana na biso petit na biso photo pour yaka mais la mona ka sala ba réunion ba mission musu ba na Congo chaque dimanche les lignes de fulano des lignes de biso na boye bakambo les amis de frères de Mèche Dangi ezali dans les amis de frères de Mèche Dangi na banino ba réunion te mais makambo eza ko mingi bata eza mélanger na bi na bandi mais appui ke ngape na yebite na moni chuta sali selanga fankre Mèche Dangi à base koto
ezalaka te mais nakoma okomisa yango parce que nyonso eza vie so tolandeli mpe makambo yango mpe bato mosusu bino bopuya mpe kuna na Congo mpe balengi na mpe biso na eloko te te naopesa exemple tomoni bafele soso ayobeta mpe na bangola mpe boye $20,000 eke na caché mais ata junior apana kotondisa yango te mais nga so otyelingaka stade apengela ana dange otondisa yango publicité na TV makambo tututu na otondisa yango o comprendre ce que ça la condé ni ba musicien bazo ta Congo bazo ya bazo beta mais na tika ko kate que ba musicien ya ngolais pe ba benga ba ona ndenga ba Congo et ça la bino ndé non moni lelo ba bose ka musique nanga bando benga ngo musique ya tina te mais musique o kangi na Congo ya ngo style nga la beta kati style nga la beta ka nazo ko ngela te mo boka bassin soki nini dans sa makatangeze c'est style mais c'est dans nga banda ngo bango bazuka idéologie parce que ba DJ na ba benga nga ba sola nanga papa yo nous to landa style na yo mais kema na za mutu na loba te na tala ba na miso tu vas beta babilo wala nzaba zala kalikolo nana eza style nga na sali yango awa na ngola lingala ebeta na Congo pa bande na biso alufu babimaka kin super kibela soma lo na lufu bazu musique wala ba memi yango ale Congo be ba ko ngolanda ba idéologie wala biso to beta na lingala yo le babino bozara misatu bozara yo jeta rafata kufi etkali yo na Clinton na mission bon na kosi ma na lobby siko yo lobby ke ba DJ ba yo zo ya yo mais te ba yo zo ba landa musique ngola awat so ke na ko yo to zanu na Congo oki même ba instrumental angolais zo beta na Congo na yo ki ebeta si ce qu'on a même ki on kuna ngala koti na boîte no yo o uta wa pied brut comme na yo nanye avro maje na bangole mais je danja zao na kati so ya carré club ngala kuna na yo to zai na yo so yebisanga so na lobi vérité bolobi ki ngala loba na loba biloba loba te na loba ce qui est vrai na mona msudo biso bataki ngani oyo bata misien ki ngani biso bataki ngani bobosa ke so kufi na mari ya pia ebembeno ke Congo te ozaka na document za ngolin biso muto ya olela yo d'ailleurs beto fele ta vende esa miuda et titi l'ouvre va me vendre le Louvre teke na teka la Louvre nini on a quel Louvre papa ba commerce c'est belé na suba wala pe na yo ngo sute na suba wala dansa du pait akula simba dansa du pait amoni mama akula simba dansa du pait papa ba bina bongo papa lo va na suba ah est-ce que hôtel la conception va dire bon ça là na suba cela veut dire na olinga na suba après ça na bina dansa du pait papa ba bina ndeni you know ozate ke obina pi masuba kango bibo zeno na suba no sala melo te terminante no sala melo dansa du pait yango wana. Merci beaucoup, internaute Nyasa, et nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Oui, Zalaki a solo Mesh Dangi, au cours de un mot de la fin, vraiment, Naba Onyo Sobalinga Mesh Dangi, Naba Ope Balinga Mesh Dangi, au cours de Banini, qu'on a Oyo Tozozi. Non, Otozela, Yango Seye Bananango, et Bimanango, et puis Moukolan de la chose de la place d'indépendance. Tant que ba bima mutu tout va gelala o ngakadi kadi oroyala na prasa biso tout na place d'indépendance na 1er de mayo maputa totandi o rotumba pishu o sala to la kuna na tongo na ngo vente ya disque c'est ça donc il ngale bima na ba septembre mais simbité pour la pandémie na obi ke tito comme ba septembre na pe déjà makamtu ozonga ndezalaka donc décembre vous toteka disque vente ya disque na ezana yo mo sur place to sala bongo art artiste oteka ba fan ba tout balingaka ye ba osomba CD de tongo ti 16h 17h to kati après to na casa da Juventus na Viana après ça to ke sous ba côté sous ba teka to ke na ba province ça bon après ça to bandi ba show des autres provinces nyos to tamboli après donc disque mudansa de plano et obima pena na décembre boyo ka pe banje mo na yemi na ki Yoruba na kati comme ezali
na ba Nigérien boyoka pe ba nzembo za na ngwe bebe na kati wana hemiri baba ya ho jole zare ntobo jole zare ntobo undembi eza na Yorubati on dit mate mais ngala yemba na munoko ba Mozambique watwa salinza Ghanéen nani mutino yelengo lobi mkolo yem to produit ye Ghanéen te ya zane kaka master to solo la bien tayemba bien ngala za ba situation na parce ngala sala ba recherche nazala ba connaissance tanga part net so na longwa na ekuta na ba Sénégalais na Viana otuni bango na ina lo balikamo na osala nzembo na ngapo na ye na expliquer bango soki to wana muto pe bandeko na biso to mona ba za mine ba Nigeria ba kolela ba tabawa so otuni bango ke jore salen tobo lingolo banini ba oyo biso lingolo baboy parce que nzembo na za undembi cela veut dire Keiti hemiri kingi ni jongu from Monday to Sunday hemiri baba ya ho jore salen tobo donc il a papa na bango de lundi à dimanche et milking di jongu from Monday to Sunday et ça lundi yango te Monday Sunday lundi dimanche naza papa na bino ya lelo lundi tina dimanche relation ni yo na tsunami ezo kende bien relation yo na menga moko tsunami sunai to lo ba vérité relation yo na tsunami ezo kende bien tsunami ezangai relation yo na tsunami et là on retourne relation ya shusha na lumière que ne bien yanga na bina tsunami ko muta simbe zaye te bino confondre yoka tanga na banu bakamna muziki to tanga zaki na monde o de zaki ke to ke na ba mettre ba vie na belé ba palanka ba mettre belé musu ba komezo kima to sala na ba benga na kutu meshe dangite ba benga nga tsunami parce que comment ba pesa ngo tangu et bomaka nino na Japon Fusan wana mai ebomi Japon ne ba pesa nga kombo wana parce que to bundaka bitu bamona ka cha boîte na ba jeune moi ba kayenshi bo ba cha ba tonga ba vimba parce que tsunami tama ye zali kuna benene abenene banini ko mela mai na ka cha cuisine tanga zo bima ba kute na bagato to ndo beta ba na ka cha boîte bitumbe mai ko mati ba army bima ya ba pesa nga kombo wana tsunami siko etikala bato tu bayebinga kabe na tsunami mais tant na bani miziki na ngasika na ba ça c'est Meche Dangwe le tsunami mwana na pate mutabenga ngo minga mama biso parce que ezana lisolo mo abetela ngango alinganga na bota mate akena na médecin alongola zemba pese kisi zeme longwete akena bokoko pe baningi bamela kisi tu ne bamela zeme longwete nde mama mo bazali voisine na bango ayebisi Maria naloti ndoto ke yo mutu moko ozobisanga ozolinga olongola zemi me kolongola zemi wana te abetiango kara akesi na église na bango basambelaka mwasi moko susu ayebisi église Maria nana komamtosona yeso église esili baola sanga na butu koza na zemi kolongola zemi wana te bamo na Amérique ici 3 fois docteur wana soka peso kisi irata te donc ina ko tikala kolongola zemi ote na robota mona robota parce que maman nanga yaya onga na ndia mwasi azana opération bana mutolo maman azana opération ana libumutina sena banguna bana basi ala desidaka na robota susu te mais tant zemi koti akepi abotine calmement yango na benga nga mwana na pate na ngai potozaka demi bali na famille yaya oya mwasi nga alandi oya mwasi alandi aza pasteur yango benga nga mwana pate na ngai siko bato bazana nga pembeni bayeba na komi mama benga mwana na pate pate na ngai yaka kwa sanga meme pona mesala mingolo bate batutu bando sepela nga to na okola siko tsunami nde siko yesko ba série wana ke tonto bundi wana bapesi nga kombo tsunami yango na musique na baba ça c'est Meche Dangwe le tsunami c'est ça
Merci. Ngapi na bombi na ngara maina lo bate yo sali défendre na ode o se défendre non. Ngapi na bombi na ngara merci tu na merci ko zali. Simbe ka demo simba ka eko. Mo be ko tika ka ete. Azara toujours au top. Ko ça ra. Donc Anderson Imbi Choucha Lumière a fait son bote bien na ngai. Donc Chic Bazola na fait sibino nya son bote sika vraiment ils ont mino et pourquoi pas à Coco Bokonga mais je dango ko tangela 3 personnes kaka donc ba musicien oyo no bango bo collaborer kitoko na ndenga ngola oyo zaka na bango sans problème na bata mangala te na ndenge na bino pe ande bo beta ka bata ba afro nani penda o beta ne penda kitoko mais na moni pe ba featuring pe zoni nga suko sa te ko mo za plus pe yo mo te o moni featuring eza nango eloko ko loba mingi te nga na sala da njela na nga batu ba bi dangi atambola ni na gauche akenda na ndenge na ye soko molongo na kidangi ko mokota na kinanu obebisi makam featuring eza bien abeta na artiste libana na beta na Fabrigaz et salanga pe bien njembo wana ne pe na bobe featuring na singila ça vous tout ça là déjà mais esimbité parce que pandémie ezali pour ça on a Paris ne pe na bobe featuring na ba mission so libanda parce que ba mission so kacha ata to sali featuring et mi manga pe pas monter ezaka le là on va na parler ko bali mo sa parler que mimi wa bozora ndako futa na palanga featuring ça nga kutu bien mais c'est dangi ayembi na nyoyo ayembi par exemple na nyoyo na daju mais c'est dangi ayembi na benazo teka Angola na mboka libana nous ça na ba Afromaja Mozambique ndena beta na momi mo ya Caverdien MC Nersi ndena beta na nano na meilleur artiste ya Vindu Otea ndena beta na nano na ba sud-africain bongo ne pour artiste za bongo so yo comme siko na kata Angola ngo non so na sey mo participation ba boya na ba oteme déjà na beta ba mikolo ti Paulo Floyd mama na mutasemba ngala kolinga na ko mo beta ba fitina o talibanda mingi ba oya kati tozaka elongo dala ba shoto mona na to solo lara mais tozaka na ba to na ba convive boité on a linga mi ko préserver ko tanga tellement misa tout ka ko tanga sonyo sote ba bi ke na beta ba na ba to beta bien mais tanga ka misa to et nzamba zotala ngai ngana sala ambiance na ngana ba misiente et puis na tambola pe na ba misiente mais ko beta bien exact to benga na andeni mo frère bien donc DJ Paulo Alves to solo ane bien ada viena ngana sepela ne mingi et dit tout ça ko vandi na Portugal to solo ane bien c'est quand tu peux to solo ane bien le reste pe musolo bika misat mais misu pe to solo bien misu tu pe na bazana na carnet noir mais les arrestés ma 12 beaucoup tani nani calme mais oyebi ke oyo likonga c'est ça si. Bon, merci beaucoup. Vraiment, tu as appelé dans la carte de dans le monde musical les Arabes. Il faut appuyer, il faut appuyer. Parce que nous avons bien ça où le longomba. Ah, on a chaud, on a signé Atlantico. Parce que c'est l'ingénieur lingomba. Il faut chaud, on a fait simbate. Sur simbi, ils ont dangi, ado lingayola. Alors ça y a l'icône à biso. Et puis l'artiste c'est monsieur là qui hier avec des fans. Hier atala ba palanga oyemba ba oyoka. Biso ba mususu oyo kaka kota portugais donc photo linga to kwesaka dangi baselanga ba makopa alors za bato pe balinganga baya bayebisanga te petit faux mayele tala moto aggravé pe na téléphone omoni ko mandolo bomoni réunion ba sali ba shobo ya unitel bona ba benga yo te mambelebele bona mais petit zala mayele zale king yango mona na tambo na ba mission te ngama salanga za yo eza bandeko mususu to tambo na ba rien avant na mama musique musicien to kuta na podium so za makasi to beti kuna wana nde masolo mais to ko benga na tale ba artiste ni pesa ka numéro mu ta radio kingani. Merci beaucoup moi bambote na ba oya yo parce que Choucha Lumière a comme na soka moi bambote ce qui a la question sur Choucha Lumière a loba kité au monde yo ko s'exprimer ko s'exprimer. Non, il faut le haut soleil na yoti baloba kinga na boaka batu batamangala na zaka fier na finga na boaka saka batu non loba na kinya ngote et ça va passer parce que nga na mona na nante pona mona na zaka des fois passer sincèrement si go place ninga na boaka sabat
Tantôt ba restaurant sunga na kota ka bandingo na lingala bazala na mo mingi te. Siko na box sabino na ndenge ni. Orgueil, orgueil. Tu es vraiment orgueilleux. Orgueilleux à kota awa ba pesa yeni. Au moins sona gaki muto na box ya makam. Maman na biso apesi ngana ya liboke yangolo balambi kitoko na ngana liate parce que tango servi yango muto na ngazala été maman États-Unis mbote makasi. Liboka na tomate lengi comment on dit Shekadi Kadima déjà na boka yekutuye. Ala tikitoko c'est ça. Donc quand va sel liboka ngana zala été na mulika maman américaine États-Unis ayo pesa ngai. Ote monsieur dangi liboke yangoyo. Nga saini na lié. So na ba place muzu na liate. Na ba choucha zarité place ba sala ngo atala. Et puis na tamboli pe na batu na ngate na tambola na ba on a inga mo ba bi choucha bengi nga bande ko na nga na ngo sala nga mabi. Ya mo ninga na ye na nga mo na ndengu ya bien. Mais si ko so comique bangi abwa kisaka bato. Na ko mo tambola na seka ka nga monsieur dani. Ali na bino. Ba musicien ku dia bino bo puyaka kuna ba otika ba mitakala bozo puye bango kaka. Bazo beta ba mbata na ba réseaux sociaux bozo puye bango kaka. Na ko dum na lobela ka bino malamu na TV ngola na sala ke le criminalité injustice si la pela mboka. Okepe ko mozo lo balingala mais c'est dans le canton na ba tuna été. Ba ndo tu ba balingala non vision no aya otuno teke. Mais c'est dans le nzembo ya mini yebsa ba yema na nzembo no ekoto na binote. Sono lo na bino mabe pona ni ba bino ko landa ba tika ba mitakala bato beta ba mbata bazo maltraiter bino bazo mama mabe bino ko na puye bango yeme makambo siko ngala za kana bino kutu bien ke mutakande makambo omondi. Merci Bambote vraiment ça va bien na ba non Bambote ngami mikolo na eza staff asika na niveau mikili Bevindo Fululu nani Dielo de Bundes. Que bana moi ce soir na mbongo na ezaka makambo. C'est Célestine l'angolaise. Christian Ramazani, babi Belgique ezana maboko, Dadi Diela. Raphaël Salambi. Tozui Hervé Fashion. Batu baza mo belé na niveau poto. Ope musukombe zokima ba staff akuna les veuves de Mèche Dangi na ba baza ba mettre pajo ba te belé baza ba kombe zokima na staff na ça parce que na sala pe c'est ya banda afroise ne que ba sida africain ba beta bo mona on sala nga présentation officielle nango et ils en a terrain mo awa na bana no na ndenge batalinga la palanka na terrain wana ya saba kuka ya betinga wana apona simana muskoyo tokene on a ba province. Donc bande retour pas soutenir même yope mututu ba cameraman ya kitoko na mona awa staff ba jeune propre ba Gilit Makelo bandi nazo mona mutoto donc danger Junior equalizer yo comme on est musicien mais cameraman wa makambo donc bande retour ba puya ngai ba commandant d'arme pe na mona bango bazalaka ye kutu tozalaka ne mingi mais je dani na roya na sita to kutana bande ko belé on a bois quitter bolimbisa na bosani donc c'est ça. Et puis maman Marie na pesi mbote na Congo ko azana Congo la micho abando bela mutebe bando vimba mais déjà bongaki akangi pe ka pona ba confinement c'est ça. Et puis na bande ko na so ba puya ngai Ginzambe madame no peut pas être mbote pete. Côté quand on commence madame na ngesi kazali kama mbote ça la bien peut-être ça za yo kimo malili na motema na pesi mbote maman na Jordina na message musicien na c'est nini neti shusa limi akate na bando tanga pe akolo na ngai question pe na mbote motema ya na lobi maman na Jordina Victoria na maman na message na pesi mbote yo binatanga kombote na tanga te. OK, merci beaucoup monsieur Dangi babi Tsunami kanyeto solo la Tsunami tele bina nase. Merci encore de plus à Laurent Sokoko Tsunami alobi talakaka
sur ma chucha na lobby Laurent Soroko donc et qui n'a rapenda kitoko to bibison sotoya vraiment wana merci mingi na mon réalisateur intelligent Gilit Matelo qui est vraiment derrière la caméra et pourquoi pas à Fumuto to Diskizeiko et je dis encore merci l'ingénieur équaliseur Baptista de Kinga Kati et pourquoi pas à Jupika Skif le Marabar au sud de la République mon ami personnel au sud de la République Yamote Mayo Komano les Parisiens tout ça ni to kontakoka moi to kontakoza te sauter à un niveau et pourquoi pas à Niklet Massamba et je dis encore merci na Beni Iseko mon pao. Donc, on appelle Simbote Béni, c'est comme au Pao, à Julia la Grande, dans la Julia la Grande dans Paris, et Brice Bangala dans le Brésilien, Chouchalimère à Pessibinombote et Sikesali, et pourquoi pas à Pessimbote Nangana, Alain Mies. Alain Mies, Djobou Mbala, et à mon fils Manassé Bokonga, et j'ai dit encore à bel homme, hein, babi bel homme, quand on dit bel homme, c'est bel homme, Kadika Dimabokete, merci pour l'espace, merci pour la Ozosa, la Chalimère d'Angola, la Onosa, la Lumière d'Angola, la Vino, la Pessibinombote de partout, Paris, partout dans le monde, Nalingarabino, il y a trop, on est toujours ensemble. Merci, M. Dangui. Nandemo vraiment, tu qui à disposition pour Chalimère d'Angola. Tous à tous ceux qui sont là, Katina Bissoana, Otosuana Congo. Donc, Magambizali, merci à la bande de Gonyoso. Il y a Lingala, il y a Portugais, au Banapoto, au peu partout dans le monde, Amérique, partout, Asie. La CP une émission, on a ça bien, et puis vous avez bien. Aux en présence taille vanda mabo pour na choucha to sukiana PC Lengi TV Monde bo s'abonner parce que ande makambo banda wana PC Lengi TV Monde hein na yoki posa egichawa na yoki posa na pour posa fo boyaka awa bo s'abonner na chaîne ebele Maître Dangui Tsunami et le leader, le commandant Tokos. N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos. Ceci étant dit, c'est parti.